Wikili Live. Ami internaute, les lots sont en bas Congo, na ferme ya Monsieur Maurice, au Ibani Mingi na combo ya MTI. Donc ils allent visiter Moko Azo, Kota la Misala Ndenge, ma travailleur, na yena kati ya ferme ba meki ko sala misala o atikaki. Je pense na koloba mingi te na kotika bino bota la visite o to sali na kati ya ferme parce qu'il a 20 hectares ya mabele o asomba na kati ya ba Congo musika mingi te na Kasangulu. Donc toko tambula totala maziba totala bipai balona ba tomate totala bisika misala bongo na bongo ko salama. Et je pense bino ba ebozala kana posa ya ko s'investir beaucoup talango avec un intérêt particulier pour bon meka mukie ko découvrir nini oyo mabele na biso et ko popesa soki o meki mukie kolona tope ko tia ba moyen na yo na ba plante na ba manioko na ba pilipili na ba tomate et ba plante bongo na bongo. Wikili Live.